Toyebi oui, petit aigle, moi na papa chéri, mais qu'est-ce qui ne va pas avec ton grand frère, c'est le Scram? Scram, papa mapasa. Petit Mayas. Hein? Voilà, grand Mayas, petit Mayas. Parce que grand esprit, à côté de couloir moko rouge. Donc, zwa kiti. Longwa na nsima, vanda pena liboso. Ah, Ban ya liboso. Pembe bani. Wana vie na yo. Pembe Tika bani. biloko wana. Eh. Ah. Te toke na pembe, tu opose ma question. Pembe bandi. Navanda jour mosusu obengaka na telefone na nga. Nazala nayaka petit ya aigle. Obengaki nga na ya oyemba mpona intérêt na yo. Mpona grand frère moko bakangi ye na boloko. Ye na biso sheta. Bakangi ye na boloko. Celeo Scram abenganga na ya koyemba na nzembo wana. Mais sikoyo soki ayebaki nga na apola, anga babenga nga, donc olingi obenga nga te déjà. Côté wana déjà shido. Nayema na mokulu binadam. Et puis Joe avandi awa. Ya misi ave na biso wera. Misi ya mokulu. Bakoya te na télé. Aotraite nga ole petit moko boye. Non, non, non. Zwanga bien, il faut kotraitaka bato. Mais oza leki na ye, oza leki ya Poutine. Le respect, le respect doit être réciproque. C'est le aza na droit te lelo. Yoyo apesa bato conseil parce qu'il est le seul musicien oyo auta na kati ya ba orchestre a manquant tous les leaders respect, a manquant vie na biso oyo ya respect boye na bémission biso nyonso tomona. Yo so omona nga na omanquer papa chéri respect, je peux pas. Bato tout oyo basala na ye, bazala bien na ye na vie, ye nde aya kobebisa. C'est-à-dire na ndenge akoyemba, nga nde na otangisa koyemba, yo nde oyebisa nga cri ezalaka boye pembe. Donc c'est-à-dire place ye aza monene oyo ye amoni ye aza, oza yango te. Oza na ba cri obwaka, ndenge moko mpe kaka ndenge ba feda kapo kutu, aa na cri abimisa mboka, cri na ye, danse na ye ya mado. Ye aza na cri nini ya ye? Ah, tika biloko. Kopesa un cri moko aza na Koyimbi ya ye. ko? Koyimbi ko ya ye te. Ah. Yo yoka ngo te, koyimbi ko. Kotiko. Ah, yoka na pembe na bandi. Koyimbi ko nzembo ya kala ya ba père, papa Makuta bwaka mona. Longi ya Jésus, baba na. Ko, koyimbi ko. Wana no ya bwaka yango te. Et puis danse wana. Nga nde nabima nango meilleur danseur na Brazza Move. Na 2000. Atuna ba Toms, ba Jerison, ba oyo bazalaki ba danseur oyo babina na maison mère. Donc, wana eloko, c'est-à-dire nga mutu nasala ye déjà. Tu comprends? C'est-à-dire nasala ye par correspondance. C'est-à-dire nga mutu nasala danse wana. Pe na biso dikero la bwaka yango. Pe na biso desingo esi bwaka yango bord na bord. Pe na biso dikero la bwaka yango bo na bo. Eyaka danse wana bato ya liboso bazwa yango BCBG. Yelu, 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 bana bebe. Ozo comprendre? Donc c'est-à-dire akokanga na ba TV te, atraitaka bato. Papa oyo amisa be oyo eranga na misa mokulu. Te mais na Yoba. ndenge bien. Ah.